Masopradia. Ma. Yesosoprodia. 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 Yes. Allons-y, dis le prophète. Merci. Mesopo. Pelisa moto place aux années. Pelisa moto. Yesopradia mashada. Yekota bakata gata gata ga. Ma dege dege. Ma dege dege. Ma dege dege. Ora ma yata gaba. Ma rake dege dege. Ora baka yata ge. Yeah. Ebandi. Ebandi. Il a vaincu à cause de son. Il a vaincu à cause de son. Na zele makila. Na longi si on abutu alelo. Na longi si on abutu alelo. Na zele makila na Yesu. Na longi si on abutu alelo. Na longi si on abutu alelo. Yes. Yeso. Yeso. Au nom de Jésus. Tombola maboko na okimia patu. Tombola maboko. Ils l'ont vaincu à cause du sang. Osa awa. Bongo oyo lipota na yo depuis ba potama. Soki ba bandiko sangisa oyo basi ba dépenser. Eza elo kote par rapport oyo zambe azo chena maboko na yo. Elo ko wana balingi oyo za la realizete. Na lobby boy. Nanzela ya service ya butu alelo. Bisika bache yo na kundoli yo. Oh yo, ozo mona reaction zo salema. Bisika bache yo na kundoli yo. Na kundoli yo. Tombola maboko na yo, tombola maboko na yo. Nisawa ipa diswe, bimisa bango, bimisa bango. Na lobi. Eloko wana zambi atye yo ozala le premier dans ce domaine. Me bango balapinda eke ekokokisama te. Ngai pe na lapinda e. Oh yes, omoni ba reagi. Omoni na lapinda e na butu alelo. Na deklare ezokokisama. Ekokisami. Ekokisami. Au nom de Jésus. Soki mutu alapinda likolo na yo. Ngai atake mutu ya zambe na zana autorité ko lape. Na lobi boy. Oyo balobi ko sale mate. Na beti ango kache ya makila na Yesu. Esokokisama na vie na yo. Esokokisama na vie na yo. Na komba na Yesu. Irabashane yekede. Yeso kopoko shiade kedia. Ayate keria mashade. Yakana ye. Zonga na yawa. Yes. Besiko zali. Banda kopele la makila na Yesu. Likolo ya destine na yo. Ke destine na nga eza libere par le sang. Aveni na nga eza libere par le sang. Mon étoile est libere par le sang. Élévation nanga libéré par le sang. Oyo zambe a dessiné ngana zala eza libéré par le sang. Libéré par le sang. Libéré. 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 Libéré par le sang. Libéré par le sang. Libéré par le sang. Par le sang. Yes. Yes. Moto ya zambe. Moto ya zambe etubayo. Moto ya zambe nanga etubayo. Moto ya zambe na ngai chumba yo. Fire of the Holy Ghost. Na suki penda yo na suki. Na suki na boka ya suti. Au nom de Jésus. Yo salini na dine. Hein? Olobi? Tozo yo kate papa micro, s'il te plaît.
Hein? Baby Sanyo, so ah. Osali nini? La baby sa. O baby Sanyo so. Tanga numéro 1. Il est mon apte so. Hein? Il est mon pou. Après le gina was. Dans la gomme, Moto ya zambe etumba yonso. Isho pradia. Erosu barata gaba yate. Ayatege yege degle bobo. Tombo la maboko na yo place zali. Le premier là que Dieu t'a dessiné. Ozo zala na kombo na Yesu. Iso pradia mashada aya tegeri kapora shande esuka para kata baya tegede andekeri ama suza para namaya ayene mekede boko shia dagaya bisika nyoso kabako kiko kunda ya yo natende kake azambe eke nde kuna kukundola yango sikoyo. Na kundoli angosikoyo. Na komo na yes. Che mi krokuna. Au balato buta diabo mama next up no choza banani amia papa na ye bomani ni ma kito ko bonwa to ba ke suka kai pa du so balato buta te boko te la ye mi so tu sui tala ana mobala ana mbongwa ana nyoso metolo baki ye akobalati mama biso tshui mama e siko so bo pese li ba biso to suka wapi o soka ba li biso to zala ndenge nini e tala pardon to yo kana ko bokola maboko na denyo telemina se angoloyo. Nyoso eza posa ya motema na eza la libala yamba yango sikoyo eza la elevation yamba yango sikoyo eza la musala yamba yango sikoyo na kombo na Yesu Masia na binyoso eza posa desir ya motema na yo alo binyoso na libere awa na seza libere likolo na telemi atake oracle ya zambe ya yo posa ya motema na yo na libere yango. Jamais, ah? Je dis jamais. Qu'est-ce que tu dis pour sa vie? Jamais. Jamais. Tu sais pourquoi? Parce que je m'y assigne sur sa main gauche. Elle est déjà mariée. Elle est déjà mariée. Tu as mis un signe. Oui, elle est déjà mariée. Cette fille ici. Oui. Elle est quel âge? Oui. Elle est quel âge? Elle a 16 ans. Hein? 16 ans. Attaye moko ozana sonité. Elle a 16 ans. Ozana sonité. Elle est déjà mariée. Mariée 16 ans. Oui. Depuis quand? Fois, elle est déjà mariée. Elle je m'y assigne. Un signe? Hein? Oui. Hein? Physiquement. Physiquement. Oui. Quel genre de signe? Sur sa main gauche. Ah. Oui. OK, montre-le-moi. C'est ça. Elle ne se mariera jamais. Jamais. Parce que je la déteste. C'est à cause de sa grand-mère que moi,
je suis comme ça. Non. J'ai dit non. Non. Non, jamais. Okofuta masumu ya batu mususu te. Okofuta masumu ya bakoko na yote. Okofuta masumu ya basasya na yote. Na komo na Yesu Masia. La Bible dit, nos pères ont commis le péché. Ils ne sont plus. Mais c'est nous qui portons les conséquences de leur péché. Masumu ya bakoko koko koko. Okofuta yangote. Na komo na Yesu. J'ai un micro kuna lobino. Osa libéré au nom de Jésus. Yoka, nani azalaki awa dimanche kuna mama moko ya zemi azana mapasa na libumu na ye na robot. Nani azalaki? Oyo mwana avandi na bassin. Alléluia. Akeina hôpital. Si ma dimanche moi n'a changé position et comme normal. Aye mardi balobi ko les ofungwa mate na mishia bana na ngai walelo to sambeli na fungoli call call e fungwami. Soki o rappeler témoignage na dimanche wa alobi yo mutopesie mapasa. C'est-à-dire par l'autorité divine nazana ngoluko libéré loko songolo na vina yo. Na linga na osei oke denge tozolo baboy apoti mapasa mi balé sans et sauf lelo apota ki sans et sauf sans aucun problème lelo denge telemi na se angolo yo et loko yozo za posé a mutema na yo na libéré ngona kombo na Yesu. Na libéré ngona kombo na Yesu. Yamba yango au nom de Jésus. Alobi yoso to libéré awa na se. Eza libéré wapi? Libala wana na libéré ngona butiale. Musala ozo luka wana na libéré ngona butiale. Bana ozo luka opota na libéré ngona butiale. Voyage wana na libéré ngona butiale. Élévation wana na libéré ngona butiale. Finance wana na libéré ngona butiale. Au nom de Jésus. Et mon choprodi a machadi. Aya neme gede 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 gede. Esuza pranea mazuza payate. Bino bopesi edibala bizo tuzuri. Alobi bopesi edibala. Azo regrete. Noi na sacrifier. O sacrifier nani? Na za noi na ena roba ko bala ta ko bota ti. Yo ndoi na e. Bongo ti. Azana azana bongo. Azana nyoso e ko ki pa bala e. Ako bala ye ti. So to pese li ba to yo kana. O bota te na lobby. So ki bino mo. Wili bala na ena si bino ke bota.
Eloko nyoso balobi ekokokisa mate na vie na yo. Na tindi jugement ya Zambe ekoya na kan na bango. Na kombo na Yesu. Yo ndo ibisiko zali. Kake ya Zambe na ngai enoka likolo na yo. E na kati yo jugement ya liwa. Na kati yo jugement ya liwana buta lelo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kati yo jugement ya liwana buta lelo. Boyo kana mo mkepete a. Tombola maboko na yo place zale. Tombola maboko na yo. Tombola maboko na yo. Tombola maboko. Kimia partout. Kimia partout. Tomo la maboko kangamisu. Fondation ba mona kango na misute. Denge hotele miawa. Fondation zana se ya batimoye. Mais jamais okomona ngo na misute. Mais ce sont des fondations réelles. Et loko kokomi la batunyo na vie eza lié na fondation. Soko moni ndako ekoyi subitement, c'est-à-dire fondation eza la kamabe. Ezo zelangonga. Yangonde na lobiboy. Mutu yoso. Abotami likolo ya mauvaise fondation. Mutu yoso na siya mkongo nangaye. Oyozo kola likolo ya mauvaise fondation. Oye yebani ke enju ekokoya. Denge ozo yoka ngai boy. Fondation yoso mabe. Diabolique. Natindi moto ya Zambe e chumba yango. Ba fondation yoso diabolique. Oyo batonga na makila na yo. Na renversé encore na butu ya lelo. Na renversé encore na butu ya lelo. Na renversé encore na butu ya lelo. Écoute. Moulayi ya bâtiment. Ezo titarmine pe mozindo ya fondation. Mozindo ya fondation. Ezo titarmine pe moulayi ya bâtiment. Hôtel. Il y a des gens ici. Fondation na bango eza tellement mozindo. Ozo monangote. Et yangonde makamozo vivre lelo pe eza mozindo. Tombola maboko na kangamisu. Na minute oyo. Par le Saint-Esprit. Na kei un esprit. Na profondeur. Na mozindo ya fondation ya likambo na yo. Bisika fondation wane salama.
na tumbo liango et na renverser et loko yo sezo loka destiné na yo na yo ki amen na yo bientôt. Alain, va là-bas. Papa, bon, wana. Si ma protocole, papa, protocole, si ma bantouana, yon se bat au la maboko de bain. Oui, à partir de Kunatina Souka. Et l'on croise au Bundisa. Yo. Ezali kambo ya mozinto ya fondation. Yango ato sali denge nini omati osuki kaka kokita. Parce que fondation ezamabe. Denge na zolo baboe, j'entends ta délivrance maintenant. Yes. Localisez mutuana bibisa epumanga. Je donne ta délivrance maintenant na kombo na Yesu Masia. Fondation yoso diabolique. O ezo luka loka mutumoko na se ya mugongo na ngai. Na ramvasi ango na butia lelo. Amen na yo eyokanite. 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 Ce qui est monique et bamibali bazo beta retour et loko mokonde et zo zo qui sabango na retour wan baye bakei baye bakei yo koutou basi ba présenter trois fois ou quatre fois mais deception na deception baya kaka ko présenter mais esuki kaka na présentation bakei trois ou quatre fois maintenant et ça fondation mauvais. Dengozo yo kangai na butchalelo. Et loko ezo sala ke ba sala présentation mais ba koma kana sukate. Et loko wana na koisi ango na vina yo. Fondation wana na koisi ango na vina yo. Na komo na yes. Iboshi la mayate. Aye mamo shala bayate. Tombola maboko na tombola. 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 Jesus. Tombola maboko. Uzazambe. Osalaka bika mwa mokote akokani na yo mokote lokola yo uzazambe osalaka bika mwa mokote akokani na yo mokote loko la yo osazambe osala kabika mwa mokote akokani na yo mokote loko la yo osazambe osala kabika mwa mokote akokani na yo mokote loko la yo tombola maboko na yo na se yangolu oyo na minute oyo pour l'obéion son a libéré et a libéré le clan l'icolo n'a libéré nguya zambé n'a ma boko yonso et tombouame n'a libéré nguya ya molimo mo sainte
na maboko nyoso etombwami. Edenge ozo impose maboko na yo na bisika nyoso ozo yoka bien te. Soit maladie songolo. Onguya zambe etravase nzoto na yo sikoyo. J'ordonne ta guérison na potuya lelo. J'ordonne ta guérison. Yes. Na minute oyo quelque chose se passe. Ne soyez pas distrait. Je libère la puissance de Dieu par ses mains. Et traverser un azote. Yonso maladie, envoûtement, oppression, je les chasse maintenant au nom de Jésus. J'ordonne un miracle créatif et salema. Yes. Ezotambola. Ezotambola. Ezo tambola. Yamba visitation wana. Yamba visitation wana. Yamba guérison na yo. Kista wana na lobeli yango et disparaître maintenant. Au nom de Jésus. Ozana pota na lokolo. Zaminanga akangoli yo na pota wana. Pota yoso diabolika e kauka sikoyo elimwa. Kista yoso na lobeli yango e disparate. Na kombo na Yesu Masia. Kema mosho ndobori ya tegabara. Mande keri ya batuza paranando sotoni. Règle na yo ekimi pendant longtemps. Ezambe na kango liyo kaka siko yo. Yo moko ozo yoka problemo ezo sale na kati. Règle wana ezo bina. Yes, ezo bina okango la mi. Kindoki wana oye kangi règle na yo na lakeli yango mabe. Okango la mi na butu ya lelo. Na kombo na Yesu Masia. Ozawana ozana problem na nivo ya litoi. Zambe nanga apikisi yope akangolio. Au nom de Jésus de Nazareth. Etouffement. Etouffement. Opikisani okango la mina yango. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Natanga malade na yon natanga yangote. Oyozo kuka kosalate okango lami opikisami. Banda kosala yango au nom de Jésus de Nazareth. Na déclaré okango lami opikisami. Na kombo na Yesu Masia. Ibabo shala mayate gedege. Aussi un problème de colon. Na niveau ya colon na mukongo. Zamenangai apikisio. Akangolio. Il est un cas de carie dentaire aussi. Tu es guéri, tu es délivré. Au nom de Jésus. Vous avez un problème, il y a carie de dentaire, na mankila na binu na famille na binu. Et un problème familial. Zamina nga bikisi yo kangolio. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Oza wana o monaka clarté. Cela dit même ko tanga okoka kate et comme un flou flou opiki samika dengi na zolo na boye zam na nga piki sio atimbi yo kaka siko oyo yo suzo ko ka usala te banda ko sala yango na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Na zo mona mutu ozana eloko moko net kautu me ya noir ba project yango na kati na yo. Mais les lots amènent à mon Dieu.
tango eloko wana ekobima ifoya koteto la monene ya zambi oza libere amvutmo wana projection wana na detruit yango. Yes, na komisi semence wana baloni na kati na yo malales et je l'entends epima na kombo na Yesu na ningio tombo la sense na yo tombo la sense. Yes, nano esilite esoki oyebike zambi na nga asimbi yo kovanda te na place ozali zwa sac na yo zwa sacoche na yo na sense na yo na minute oyo banda kokima koya liboso oya koteto la munene ya zambe simba sense wana tozo sabela Père au nom de Jésus olobi seke nous bénissons et bénis. Je déclare ce soir sense communion ya butu lelo et pambolame. Et écoute moi nyoso eza semence diabolique na kati na yo eza la poison ba pesio na se ya pongi ba pesio na ndoto nyoso pa poison ko étranger dengezo me la sense noyo na provoke ango e banda kopima au nom de Jésus. Nyoso maladie na kati ya nzoto wana et disparaître sans trace na kombo na Yesu. Celui qui ne mange pas ma chair, ainsi dit Jésus, n'a pas la vie en lui. Dengue ozo lia zoto na ezo mela makila yamba bomoi yamba makasi yamba lobiko na kombo na Yesu yamba bomoi yamba makasi yamba lobiko au nom de Jésus. Merci mon Dieu mon roi na kombo na Yesu to sabeli amen amen. Yes, tu peux prendre ta sainte-sainte maintenant. Tozo yamba ba témoignage ce que Ebike Zambi a simbio. La Bible dit pour que ta bénédiction ne soit pas maudite, il faut rendre grâce à l'Éternel. Eh yes, bandako ya liboso wa pa ba fils de prophète. Alléluia. Jesus. Juillet le 29, le 30 et le 31, vendredi, samedi, 30. Dimanche, vendredi, samedi, dimanche. Tozana de la mort de Nayoki Binote. Naibi Kozo Lia Sensemba, nous je tourne à mon don ami. Ok, Nazeli Onano, Oliana. Molimi, si bon appétit au nom de Jésus. Tozana de la mort à la vie. Le 29, le 30 et le 31. Zambe a bongisi makambo munene pona de la mort à la vie. Na bondeliyo okokiko sanga te. Cette fois-ci, Matthieu ezamu kuse service mulayi. Zambe alobelingai. Alobi batunangai, il faut o libérer, o délivrer bango. Parce que beaucoup sont en train d'endurer des choses impossibles. Na trois jours, Adabaloni se masque ou t'en a ma matrice à maman yo. Ezopi ma trois jours. Yangode yesoye. La Bible dit c'est pour cette raison le Fils de Dieu est manifesté pour détruire les œuvres du diable. C'est pour cette raison le Fils de Dieu Jésus est venu pour faire quoi? Et loko yo se détruit yo. Trois jours et ça détruit na komonaise. Amen na yo se pelisingaite. Amen wane se pelisingaite. Panza sango zala radio sango malamu na biso.
yebisa ba camarade famille invité bangunyo sobazala eza 3 jours à ne pas rater. Alléluia. Zambia sali nini kuna fils de prophète papa zambe loza kunene de kuna biso yakopesa zambe no merci par rapport à parole de connaissance au bimsi à carré d'antenne alobi ayaki a wali no passe banako sali depuis kala mais juste temps au bimsi loba carré d'antenne sili passe disparaître aza reconnaissant ayakopesa zambe no merci na voix. Est-ce que toko bete la Yesu mabou makasi préciser à l'objet d'un malade de la famille, mais tant au lobby, malade allait disparaître. Très, très. Est-ce que ton coquille pète la yesu ma boko ma case? Zamenanga kangoli yondeko. Yes. Maman a dit soit je peux sans jamais le merci. À l'objet, voilà 2 jours, douleur lombaire à Kosakanate. À l'objet, à Koro télématé pendant 5 ou 10 minutes, il faut vendre. Oh, douleur et l'équipe. Mais tant que l'objet est le simple si que son capacité, à l'objet à Simba qui m'okongo. Et dès qu'à l'objet le boko, couleur wana et disparaître instantanément. Mettez la Yesu ma boko makasi. Sœur n'a dit ce pas lobi, azé né de la famille. Mais nyon soit salaka et simba kate. Mais tant que l'obi le bené nyon soit bat tombo la maboko. Alobi a yoke esprit moko et pimi katinae. A comprendre qu'elle a complètement délivré. Voilà pourquoi il coupe ça. Mettez la Yesu ma boko makasi. Alobi ayaki aona douleur na mukongo. Mais tant que l'obito si ma place soit capable, alobi asimbi na mukongo douleur wani disparaître. Ya moi je fais ensemble na merci. Kaka boye okoluka ya yo eloko wana eko disparaître ko mona ngoli susute. Au nom de Jésus. De moi si pas au témoigner pour na bébé na ye. Alobi ayaki na bébé a na fièvre makasi. Mais tant que komi na air ya sincère. Alobi tant ma melisi mwana alobi fièvre wani kei. Mwana komi kalu ya mwa zo pesa nzambe. Mete la Yesu maboko makasi. Ok. Frère Nabiso ayaki na ikolo na ye ezo sala pasi. Ezaki ya govimba azo tambo la tengu tengu. Eloko nini? Ikolo na ye ezo ebandeo ka pasi. Awa na kati kati vimbi bigom. Loko wa bigom nene. Mezo manifeste bibote mezo vimba kaka ezo vimba. Azo ya otambo la tengu tengu. Tama komi ya wa. Elle est ensemble là, Mbalamoua Yoki, douleur ouana et disparaître, a commis normal et a moi commis sans zambé. Bete la Yesu ma boko ma casse. Maman la biso yakope sans zambé, non merci par rapport à la parole et connaissance, c'est sur problème ya Mukongo. Effectivement, Zagi na douleur na Mukongo, juste quand on parole et bimi, douleur et disparaître, azo transpirer, koutou pour la guérison dans la maladie. Bete la Yesu ma boko ma casse. Alléluia. Nani a pambo la mina butia lelo. Ozoko manandaku okokuta na témoignage nandaku. Soki ondimi parole prophétique wana ganga amen. E olingina prophétiser les choses likolo na yo. Avant ozoga dimanche oyo okozoga pamba te. Ozo songa na témoignage na munoko nayo. Na kombo na Yesu Masia. Olingina bakisa lisusu. Bakopenga yoko uta musika. Nalobi bakopenga yoko uta musika. Oko simba mapambo liyo yo simbite na mbulo yu. Na kombo na Yesu Masia. Aha. Frère Alobert, sanzame lo merci. Voilà 2 jours à ma forte fièvre. Nega yaki apelo laki na forte fièvre. Mais tango lobi simbe si kozo kapasi. Alobi a sima ki moutou, ki kou, fièvre wana et disparaître, nan a complètement guéri. Voilà pourquoi il coupe sa nzambe le merci. Amen. Bete la Yesu maboko makasi. Mama na biso. Mama pa zope sa nzambe le merci alobi. Voilà plusieurs semaines, aza ako yo kalisu sou bien te na matoui. Mais tant alobi, simbe si kozo kapasi, a simba ka abis si koyo, a komo yo ka normalement. Voilà pourquoi il coupe sa nzambe le merci. Mama yaka awe. Mama yaka awe. Na lingyo tele ma place zali tozo clôturé. Litoya. Nani amoninga itango na lobby na jelo boko na kote oy. Alléluia. Litoya gauche. Mais mama ozo kanisa nini? Zambia zo tali sangai ozo kanisa mingi. Ozana souci. Et dès que nous avons eu
Et l'autre chose, il y a des gens qui sont en paix. Et il faut changer ma canisse. Problème, mon côté, il est en paix. Ce qui est en paix, c'est qu'il y a des gens qui sont en paix. Mais il y a des gens qui sont en paix. Il y a des gens qui sont en paix. Et ce qui est en paix, c'est que la vérité, il y a des gens qui sont en paix déjà. Mais les lots, Zamenanga Kangolio. Changer ma canisse. Problème mon côté et l'église de mon aîné. Alors, il y a un loco mouke pour Nazambe. Beaucoup de monde en boule et coubette à te, mou pepe yate, mais bama boulou et cotonda na maï. Zamenanga zana mille moyens pour s'occuper d'un problème. Tomoula ma boucou na yon place aux alliés. Père, au nom de Jésus, n'a décrété délivrance à maman totale. Tombola ma bokona. N'a pas qui s'y n'a boutu à l'air. N'a télémisé sensibilité n'a eu. Na voix ya moli mon sante. Biska mususu akolipsa okende, oko comprendre pona nini, mais eloko ezoze la yo wana. Na sambeli oko rate direction divine na yote. Direction divine oyo eko kotisa yo na abondance oko rate ango lisusu te. Mukongo wana oyo eko kotisa yo na benediction oko rate ango lisusu te. Soki Abraham a tosa kite alinga rate benediction destiny na lo sambo nangai bisika yoso esengeli ozala okozanga te alibio koyoka mgongo wa nezo ipsa yo kende ago swat adwat na lamusi ya yo matoi ya molimo. Oba na koyoka mgongo wana. Nansela a sense noyo. Parce que vous avez brebis na ye. Alopi, mes brebis me connaissent. Et je les connais. Et il attend ma voix. Okoba na koyoka mgongo na ye avec clarité. Au nom de Jésus. Et belé awa ozoya ko tete la monene ya zambe dimanche. Na komo na Yesu. Kokende na bino e pambo la me. Kokende na bino e pambo la mi. Weekend na yo e pambo la mi. Au nom de Jésus. Oui, le bonheur.